Salut, shalom, bonjour, bonsoir. Ça dépend, il y a RO vraiment, vous allez kolanda émission na biso la famille. On est là, on est là, on est toujours ensemble, famille Libota, famille Libota. C'est le combat de Maman Belvikandi, la patronne. Hein, c'est le combat de notre Poutine de l'écriture. Vraiment, la famille, on est là, comme on vous dit. Vraiment, si vous êtes pour la première fois sur notre chaîne Famille Libota News TV, abonnez-vous. Hein, n'hésitez pas de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification. Vous ne serez jamais dessus. Hein. Ici, on travaille. Ici, vraiment, il y a des bonnes analyses. Vraiment, vous ne serez jamais dessus. La famille, on est venu ici. Kandi nalobi, toye vraiment pour parler des choses qui se passent sur l'internet, sur vraiment nos comédiens précisément. On est venu parler ici de Linda Coach, hein, de Linda Coach qui joue maintenant chez Bellevue TV. Alors, il y a des rumeurs qui circulent, il y a des choses qui se passent, hein, contre Linda par rapport à sa prestation chez Bellevue TV. Donc, makambo ezoleka oyo bato bazoloba par rapport ya Linda Coach. Linda Coach, bato balingi kotika ye te parce que kaka azojouer pa Bellevue. Soki akendeki kojouer ne place mosusu, elinga opose problème te, mais tellement que Linda azojouer kaka pa Bellevue, yango wana nde motu ezopose problème, parce que Bellevue aza tellement number one. Alors Linda ye kopesa makambo na kati ya Bellevue TV, azwi na coaching ya mama Bellevue Kanzi, la patronne. Alors ezobebisa mitema ya bato, bandeko na nga. En tout cas, rapidement na kotiela bino, bolanda nanu moko ya bacomédien, moko ya icône oyo vraiment bayaki kotuna ye baquestion par rapport ya Linda. Alors azalaki wana mpona korépondre. Bandeko na nga, bolanda ntina suka, boeza pe te, bokoyoka nini oyo elekaki awa. En tout cas, tolanda. Ofinga ye ndenge nini? Azali maîtresse ya corps na ye, aza libre ya kosala bachoix na ye. Le pourquoi longo kuna, eske yo osololi ne moto akofinga wana? Otuna moto wana osololaki na ye, ayebi so le pourquoi o te. Ofingi bwani, ofingi bwani. Yango moni nalobi na okoma mokanda Congolais aza nani, pas jusque là qui est Congolais. Moto mosusu akocomprendre nga te, asiliki na ndenge na koqualifier Congolais. Linda Longwe Abakuk, akoti famille Libota, eza nini? Eza nini? Ofinga ye ndenge nini? Azali maîtresse ya corps na ye, aza libre ya kosala bachoix na ye. Le pourquoi longo kuna, eske yo osololi ne moto akofinga wana? Otuna moto wana osololaki na ye, ayebi so le pourquoi o te. Ofingi bwani, ofingi bwani. Et voilà la famille, là nous venons de suivre Yamodé, Modéo vraiment, hein, il a vraiment beaucoup parlé par rapport à ça. Hein, le message était vraiment clair, hein, il nous a éclairci par rapport ya prestation ya Linda, par rapport ya Linda kozala na kati ya Bellevue TV. Alobi eza clair, eza normal, c'est son corps, ezodépendre na Linda oyo asali choix na ye, donc aza libre. Alors la famille, qu'est-ce qui s'est passé? Eloko nini vraiment oyo etindi nga na ya vraiment kosala analyse na nga? C'est par rapport ya badires ya bato contre ya Mode. La famille, j'espère que bomonaki ya Mode auti kojouer mwa bafilm ebele epasila. Ajoué vraiment, azwi mwa temps, bande kojouer, bande kobenga, komi kojouer kuna. Alors pour eux, comme ils savent, soki moto ekojouer mpa na bango, donc oza directement, il faut oloba kaka bolamu, il faut kaka okóma kochrétien Belleville nde basalaka yango. Mais bamoni le contrat epai ya Mode, baya Mode oyo baza baicône ya Mode oyo aza ti lelo aza na babonne relation epa Bellevue Kanzi, la patrona. Donc soki eke Sila abengaki ya Mode pour que lelo oyo ya Mode aloba mpe un mot ya mabe contre en Bellevue, en tout cas wana vraiment bokosi, parce que ya Mode ndenge aza wana, aza motu mosusu. Et puis na théâtre yango, eza na bana mibali oyo baza wana, vraiment osentir que mwana mobali aya na monde ya théâtre ye te mpona so paki kojouer awa to awa, boyoka ye aya koloba onga boye, onga boye te. Eya na bana mibali oyo balobaka vérité. Ndeti ya Mode a temoigna makambo ebele mpo na Bellevue, alors akoki kojouer na epa Sila. Elingi oloba te fo lelo akóma kodénigrer Bellevue. Donc posa na bango ya babakuka ezalaki ya Mode, il fallait pas à répondre bongo. Ya Mode, il fallait pas alobaki Linda aza libre. Donc mposa na bango ezalaki ya Mode, ndenge Esili abengaki na bafilms. Donc ya Mode fallait alobaki ete Linda asali mabe, Linda asali mabe, il fallait pas akende kojouer epa Bellevue parce que aza pa Sila. Alors bandeko na nga, lokola ya Mode alobaki Linda aza libre, azalaki na SB, akomi na famille libota, ake kojouer pa Bellevue, aza libre, eza nzoto na ye. Donc maloba ya Mode, bandeko na nga, epesi palpite oyo babaka nzube ekoti na mitema ya bato. Vraiment, bandeko na nga, esali propre tie oyo bakomi kolobela yango na baémission na bango, bakomi kocritiquer ya Mode. Et pourtant ya Mode auti kojouer kuna na kati ya SB, bandeko na nga. Donc kaka naloba na bino, bato moko bazanga mitema, bato moko bazanga cœur, parce que moto aza na motema, moto aza na cœur, bakoki kosala bamakambo baosala te. Franchement, bato moko très compliqué. Nayebi te genre ya bato nini toza na bango na kati ya monde oyo. Précisement babakuka, boza tellement compliqué. Donc nakamwaka bino. Est ce que mposa na bino ndenge ezalaka bokabola bacomédien yango, bopanza bango? Mais aussi longtemps mama Sila, Sila mama na bino, aza moto azojouer mpe kaka na bacomédien mpo lelo aréussir na vie, mpo lelo mosala oyo azosala, oyo soi-disant bino bozosoutenir, malgré bosoutenaka yango te, ezosenga fo aza na bacomédien. Siko bokopanzie na bacomédien nyonso na sens nini? Bozalaka bofinga ya Mode, bosala ya Mode baémission, makambo ebele ebele, mais ye wana abengaki ya Mode, ya Mode akende kojouer. Donc ntango bolingi so bocontinuer, bino bafans, mpo oyo kutu bafans pene bozoloba, bolingi so bocontinuer kocritiquer ya Mode. Ntango akozwa su décision aye te, bozomona ndenge bozokende, azwi décision abi akoya so na bafilms te, parce que trop c'est trop. Bino bozomona teke bozokweyisa nde mama na bino, bozokweyisa ye sans le savoir, Quand même bozala bato, botika bamilimo oyo ya koluka kokabola. Bozoloba ke o tozosala baconcurrence, Bellevue na Sila basala concurrence loyale. Wana nalandaki oyo soki Miss Lolo basalaka concurrence loyale. Alors bato mo te bokoki kokotela Bellevue. Concurrence nini bino bosala na Bellevue loyale? Bino na Bellevue bosala concurrence loyale? Bosala concurrence loyale te. Est ce que boyebi concurrence loyale soki eza nini? Quand vous parlez des choses, est ce que vraiment vous réfléchissez ou bien vous parlez seulement pour qu'on vous écoute, pour que... Non, concurrence loyale, ça s'arrête par rapport au film, parce que Bellevue azosala bafilm, Sila mpe azosala bafilm. Si vraiment Bellevue na Sila bazalaki na baconcurrence loyale, tolingaki tosuka na bafilm oyo akomi kitoko, oyo batalami, oyo bato yonga, tosuka bongo. Mais lelo oyo, concurrence loyale nini oyo Sila baosala na Bellevue? Non, eza concurrence loyale te. Concurrence oyo ekota na bafamille, concurrence oyo ekota na bavie privée ya bato, ya baacteur, ya baactrice, yango wana bino bobengi concurrence loyale. Concurrence ezalaka na musique oyo tomonaka na bamusique, ndenge bomonaka baFally, Fally atondisi, abeti boye, o Ferre oyo ezalaka mpe na boyaka na JB. C'était comme ça, banda kolobela mosala oyo bazosala enoki baki kokota na bavie privée. Mais lelo oyo tozomona baconcurrence na yo ekomi bavie privée ya bato, Concurrence ekomi ya bavie privée ya bato, bamusicien kutu lelo bato bakomi kokɔta mpe na bavie privée. Mais en réalité, mingimingi omona ba basala baconcurrence kaka loyale ya oyo abeti, atondisi arena, oboye oboye. Musique na biso eleki, basalaka yango vraiment, malgré mwa moke moke bakotaka na bango na banini oyo. Mais epai na mwana théâtre, c'est pas le cas. Na mwana théâtre, c'est pas le cas. Na mwana théâtre, vraiment, ezaki makambo kuta film balobela yango te. Lelo tomoni kutu mwa mokie bakomi koluka koposter yango, parce que bamoni critique eleki tellement ebele, même bafans yango. Omoni lelo oyo bakomi mwa kolobela yango, mais en réalité balobelaka kutu bafilm te. Siko concurrence, bino bozosala concurrence loyale wana, eza concurrence loyale? Est ce que bozokomiyeba makambo bozoloba to bozomiyeba te? Miss Lolo, omibengaka kozalaka mayele, mayele yango ya yo ya bongo. Ya concurrence loyale yango oyo bino bosalaka nde ezalaka concurrence loyale? Ah, arrêtons un peu, arrêtons la famille. Alors ya Mode ayebi kaka vérité, babaki ya Mode na ekuluzu. Non, non, bokosila. Bomoni ndenge bozo continuer lire wana, bomonaki, bozomonaki, bozozika, bozopela, mais bozo continuer kaka. C'est pas gentil, hein? Mosala ya Sila ezokenda kokufa lelo. Bomoni nde bopanzani, bino na bino bachroniqueur ya Sila, bopanzani parce que bozalaki na bacomplicité mobe oyo bosalaki contre Bellevue. Balobi bayaki nzela moko, me bakopanzana nzela sambo. Bomoni ndenge ekomi? Oyo eza début, ce n'est que le début. Bokotanga l'heure, bokotanga mpenza l'heure, parce que Bellevue aza ya Nzambe. Alors botikala mpe jamais kokabola Bellevue na ya Mode mpo akende kojouer mpasi la. Jamais esalama ata mokolo moko te. Bellevue azalaka toujours bien na bacomédien, azalaka toujours bien na motu nyonso. Donc bokabola te na baoyo bayebi, botika kokabola Bellevue te. Voilà la famille, en tout cas merci beaucoup. Nabaki cette fois-ci nazalanga mokuse na bavideo, nayeka kolakisa bino bacomplot bato oyo bazosalaka, toyebaka, tocomprenaka baza banani. Alors abonnez-vous sur notre chaîne, partagez, likez la vidéo, commentez, kosala bien. To consommer film na biso, film na biso vraiment ekomi kitoko. Je vous laisse.